Merci mingi mama Regine, merci pe mbote na bino banso bandeko balandi. Boboto ba mokonzi bozala na bino. Tokozongela boye elobi mama Regine, matangi ya lomingo loleki lomingo la zomi na itano o mobu A. Litangi lya yambo lizwamaki na buku ya profete Isaya o eteni ya 55 molongo mwa zomi kino mwa 11. Litangi lya ibale lizwamaki na mokanda mwa Santu Polo ona bakristu ba Roma o eteni ya mwambe molongo mwa 16 kino mwa 23, mpe sango elamu ezwami bongo na Santu Mateo o eteni ya 13 molongo mwa yambo kino mwa 23. Tokotanga bongo eteni ya mokuse mpenza, tokosuka na molongo mwa libwa. Matthieu 13 de 1 à 9. Mokolo moko Yezu abimi o ndako akei kofanda o libongo lya etima. Bato ebele bayei kozinga ye. Yango wana akweli o bwato mpe afandi, bato batelemi o libongo. Ateyi bango makambo mingi na miulani, alobi, Moto moko akei kolona mboto o elanga. Ezalaki ye kolona, mboto isusu ikwei pembeni ya nzela, ndeke iyei kolia yango. Mboto isusu ikwei o esika ya mabanga, izwi mabele mingi te, ibimi noki zambi ikotoki o mabele bozindo te. Awa moi mobimi makasi, iziki mpe ikauki, zambi ibimisi misisa o mabele te. Mboto isusu ekwei o kati ya nzube, nzube ikoli mpe ibomi yango. Mboto isusu ikwei o mabele malamu, iboti mbuma. Esusu eboti mbuma monkama, esusu 60, esusu 30. Moto azali na matoyi, ayoka. Bandeko balandi, likambo ya motuya mpenza, toyokaka liloba lya Nzambe ndenge nini? Moulani moye Yezu apesi biso ekosalisa biso te mpo te tobongisa ezaleli ya biso o boso ya liloba lya Nzambe. Okotaka misa, olandaka mateya na radio katolike, na televizio katolike, bongo na bongo, kasi ezaleli ya yo o boso ya liloba lya Nzambe ezali ndenge nini? Yezu alobi ezali ndenge inei. Mbele ezaleli ya yo ezali lokola mbuma babwaki esika te ekweya na mabele ya malamu mpo te ebota mbuma, ekwei nango na balabala. Ekwei esika esengelaki kokweya te. Ezali ndakisa ya moto oyo motema na ye ezali motema ya moto oyo akanisi te aza na mbeba te. Asengeli na liloba lya Nzambe te. Tango bakoteya mpo na ye mbele bakoteya baninga, bakoteya ye te. Akoyamba liloba na motema te. Ayoki yango etikali se na matoi to na motu, kasi na motema te, zambi maye nganga Nzambe alobi, maye liloba lya Nzambe elobi, etalisi ye mabe ya baninga, mabe ya ye moko te. Tango akoyoka mateya akoloba, Ha, likambo oyo mpenza oyo bakoloba, ndeko na ngai moto asalaka yango, moninga wa ngai asalaka yango, bongo na bongo. Akomitala lokola moto oyo akoka, asengeli na ye na liloba te. Mateya bakopesa etali nde baninga, baninga babongola motema, ezali ye te. Ndakisa, elenge mwasi, ndenge tolobaka mobu na mobu tango tolimbolaka Sango Elamu eye, sima ya misa, apesi nganga Nzambe longonya, Oteyi malamu, nasepeli zambi bokilo wa ngai azalaki, ayoki manso oyo olobi. Lokola te nganga Nzambe ateyi mpo ya ye te, kasi mpo ya moninga to mpo ya baninga. Wana ezali bongo mbuma ekwei na balabala, esika te ekweya na mabele babongisaki mpo te ebota mbuma. Ndakisa ya ibale ezali bongo mabele oyo ezali ya mabanga. Moto ayoki liloba, awa ayoki yango, esika te ekita na motema, etikali se na motu. Epikami na kati ya bomoi bwa ye mpenza te. Misisa ya liloba lya Nzambe epikami na kati ya bomoi bwa ye to na kati ya motema mwa ye te, yango wana na tango ya pasi abosani liloba. Abandi koluka maloba ya boko ba charlatan oyo bakomibengaka profeta. Profeta wana abimi kuna alobi nini? Nakenda koyoka ye alobi nini mpo ya pasi ya ngai? Moto moko boye amonaka makambo, alobaka makambo mpenza, nakei epai ya ye. Zambi liloba oyokaki etikalaki se na motu, epikami mpenza na kati ya motema mwa yo te. Nzube, mbuma ekwei esika te ekende na mabele ya malamu esuki se likolo ya nzube. Nzube ekangi yango nzela, ekangi nzela na, na, na mbuma. Mbuma mwa ekita na mabele babongisaka mpo na yango te, zambi nzube ebele mpenza ebloke nzela na mbuma. Lokola te motema ya moto oyo etondi mpenza na posa ya biloko ya mokili, liloba lya Nzambe eza na esika na motema mwa ye te. Akoyoka liloba lya Nzambe, kasi moyen atia yango na motema te, zambi motema etondi na makambo ebele. Ndakisa, moto oyo akoti misa, kasi alingi te misa esila noki mpenza, zambi asengeli kokenda kosala ba affaires na ye, kokenda koluka soki nini, ba coop na ye. Tango nganga Nzambe abandi koteya boye, sima minutes 10 atali montre, sima 12 minutes atali montre, zambi mpo ya ye azali na posa ya liloba te. Motema etondi deja na makambo ebele mpenza, ba soucis ndenge na ndenge, posa ya biloko ya mokili. Yango wana azali lokola moto oyo liloba lya Nzambe esika te ekita na motema esuki se na moto, mpo motema etondi na makambo ebele. Ezali ndakisa ya isato Yezu atalisi biso nzube. Babwaki mbuma ekwei na mabele te, kasi esuki likolo ya nzube, zambi nzube ebloke yango. Nzube ezali o motema mwa yo, nzube ya posa ya biloko ya mokili, nzube ya basusi ya makambo ndenge na ndenge ekotungisa yo mpe otia yango na motema esika te ofungola motema mpo te liloba lya Nzambe ekota. Wana ezali nde nzube, basusi, posa ya biloko ya mokili, makambo ndenge na ndenge ya mabe otondisi na motema, okangeli moninga kanda, manso mana mazali nzube oyo ebloke motema mwa yo mpo te liloba lya Nzambe ezwa esika na motema mwa yo te. Merci.